faut que signer parti. Na parti au biso to signer qui condition va pesa kinga na kati ya parti wana. Il faut que bimaka na mbali. Même basi na basi to ko bima. Venons na pesi biso. Ezali ki kamo oyo bakata ki na kati ya lolemo nanga. Il faut na bongo na lokola nyoka. Ni mobali wana akoyeba tike nga na za nyoka. Rapport na koninga ko teke yenda matelanga mengande na komatela likolo. Il faut sentir que ngata na osiseye ya zomona ki na osala malamu. OK nazuzo ba sperme na ye wana. Yango des sacrifices na ngana zali ko pese pas mettre na ngai. Bandia on attend. Vraiment na bandiango na âge ya 20 ans. OK. Koyoka mama na biso koloba si des gens oyo akoki koloba boye na nzoka azolinga ko dribbler biso ba misusu tozoya makati ya lumière. Dieu peut faire grâce na mutu nyonso. Mbote bana nzambe nyonso ezangai wabino mama lidi mukadi na ye kobeta porte ya mwana nzambe nyonso kolesa baorphelin kolatisa baorphelin ozodefisa nzambe ntango ekokomela ona moma moko ya pasi okoyebisa nzambe kaniselanga lokola eza parmi bapromese na ye asalaki akozanga te kofongolela yo manimisa ya lola akozanga te kokitisa lobiko na ndako na yo na misala na yo akozanga te kofongolela baporte akozanga te kobukela yo bahotel oyo etongama depuis bomwana kino na ntango oyo okomi na yango molimo mosantu accompagné et touché mwana na nzambe moko mpona kopense na orphelinat. Bravo Jésus. Nous qui mangeons à notre faim, les orphelins n'ont pas cette chance. Faites vos dons. Orange Money, plus 243 18 89 886. M-Pesa, plus 243 82 01 22 226. RTL Money, plus 243 97 666 66 04. Le nom Mike Moukadi. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans votre chaîne Chebiso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Merci de la confiance ainsi que la fidélité au Sarabiso, Nakata le meilleur de chaîne où ils alaka Chebiso Télévision. Merci à Seigneur Jésus-Christ parce qu'à travers Jésus, à travers Ngolo Naye, dès ton Makasi, ton monopole, il y a comme une journée à l'élo, il y a comme ainsi que semaine à l'élo parce qu'il Azalaki au rendez-vous et au contrôle. Merci aussi à Papa Cheikh Moukadi pour nous faire confiance et aux présentateur pour l'émission Lelo derrière le masque. Émission derrière le masque. Na misala mingi koloba eza émission oyo et comment le rôle la prédication pour na biso ba peut-être tozana ndako to ba oyo tozwi libaku ya kotala ngo na manière nyonso même na téléphone ou soit na niveau ya TV mais eza une émission oyo eza édifier biso ezo pesa biso ba ligne de conduite ya koyeba lo lenge nini ya ko vivre ya koyeba lo lenge nini ya ko sala reste ya vie na yo c'est à travers cette émission et ya pena komema évangile et il y a comme ma révélation et ça la cas derrière le masque est mon côté ainsi que Bravo Jésus ainsi que Police des Stars presque toute émission où il est à niveau il y a chez Biso Télévision et ça la caractéristique mon corps édifiant il y a moi édifiant Biso merci na mo total là merci pe d'ailleurs mutu na nos s'abonner c'est le moment de s'abonner na chaîne pour en plus aux aura émission tant que côté ma notification yo moko zala en retournant que muta betelo lisolo na tala émission moko boye landa ko landango édifiant ka batute soko s'abonner la chaîne au bakomi chez Biso Télévision au côté au fini na cloche de notification na wana finango toujours
et on doit permettre et ça un monopole à chaque instant émission continue chez Biso Télévision aux la première personne il y a comment émission. Merci à Papa Denis Mosolo na musala kitoko bosala na niveau ya régie. Merci aussi à Israël Monzo, merci à Madame J'espère Kachama, merci à Papa Jacques Milambo, merci ainsi que à tout le monde au bazalaka le four au moulin na kata chez Biso pour na musala musala kitoko. Na émission derrière le masque à lelo de komoko ayaki pana biso komeka konoka biso topesa ye solution nde bino nyonso bomesana koloba me ngai en tant que serviteur tomesana toujours kozongisela moto. Ce n'est pas biso de topesa moto solution ezalaka ni Papa Thomas ni Mama Wechi ni Papa Eric ni Papa Chic ni Papa Eli ni Papa Denis Mosolo bapesa solution ezalaka Jésus-Christ. Alors amuvarane na kati na biso pour na kopesa biso orientation to yebisi bino likambo et nzamba a retour problème elongwe likambo ekei omoni bolamu ya nzambe na vie na sana maman aye maloba meke ko yebisa biso to meke pe ko comprendre to sala ki fort aya aloba ngo devant l'homme de Dieu nazanga mon côté nazana l'homme de Dieu na pesi bino mboti. Bonjour l'homme de Dieu. Bonjour Papa Eli. To sepel ko zana bino susu na o esika na émission où ils allaient derrière le masque boni santé ainsi que mon salaire ensemble. Santé siko ça va malgré ningana ki mon semaine passée et ça va siko par la grâce de Dieu nzamba bateli quand même na zogeli. Gloire à Dieu, bon peuple de Dieu. Libota nzambe pe bazali malamu pour le moment où déjà va se trouver des solutions na bakana bango malgré ba misusu tozo landela selon le sungia molimo mosanto na ebike nzambe akosunga moko na moko akoteruve kimia na kati ya vinayi. Merci l'homme de Dieu. Maman na pesi bino bote bonjour. Bonjour papa. D'accord maman. Et avant to banda to zing sama le papa Thomas assemblée na sima ko sambela le to weba le linga ko dérouler na émission le papa Thomas malobe pa na bino. To sambeli kolo Yesu nzambe mosanto nzambe mobateli nzambe mokangoli. Seigneur te pesi merci. Merci pour la grâce na yo, merci pour la faveur au pesi biso susu na mokolo lelo. Tous à la compter parmi les vivants. Seigneur, to yinko sala bobele musala na yo. Ya on te sengi guide ya molimo mosanto à travers émission oyo. Nyon ce que s'est déroulé Seigneur, tous à la soumis sur ta grâce na komono Yesu Christo to bondeli. Amen. Amen. Merci beaucoup l'homme de Dieu pour la prière qui toko obosali na moment. Bande ko nyonso botala rabiso et bravo Jésus, le masque ainsi que l'émission les na chaîne oyo. Papa Chika sala juste ba émission oyo pour na kosunga ba orphelin oyo ya bongo la na niveau orphelinat. Bravo Jésus. Alors, aux alara édifier tant que la émission ne fût-ce que $1 na yo et kosala et belé pour na kosunga orphelin. Orphelin ezami na quartier Viaza na commune à Matete. À ce titre il y a l'avenue Moïse Mpanzi wana juste ba diagonale na ce titre où ils allaient le comment compagnie abralement au bon babilo repos abralement juste na pont Matete koma wana mimonisa na orphelinat même ata ba kaye okoya otika pona bana wana ainsi que ba stylo soki msuba o bazaki na ngwe baby bazota mon stylo na part na les seigneurs a ozala au rendez-vous pour na kobatelo parce que on se souvenir na orphelin. L'homme de Dieu tozana maman maman yaki koluka biso azaki vraiment la problème ezaki trop délicate et c'est là qui boyo kai pour que tu balolenge nini nzambe à travers bino a copé sur orientation maman c'est que moi je peux vous demander et fongola motema pour ce que bombi tozana mosali na nzambe a ko reconnaître nega toujours mabi o bombi mais so fongoli motema olobi néanmoins vérité et nzamba osala ngulu à travers Papa Thomas aux solutions na ba problème osaki na préoccupation o ezalaki toza liboso l'homme de Dieu okoko yebisa biso. Oui papa. Ce que naie liboso na bino parce que naie koluka lisonge. Gloire à Dieu. C'est que na fona lo ba vérité. On a posa na solution. Papa na eli boso na bino na problème ezo déranger vraiment ma casse. Ah Jésus.
na ye na problème oyo nabi à travers nzambe na bino asalanga ngolu pesanga solution na ndenge natambusaki bomoi na nga vi na nga ebebaki na esika oyo nga nazalaki na esika nga nabokwamaki vraiment namonaki ke na nzela wana peut-être nakoka kozwa solution mais ok nabebisaki vi na ngai nabokwamaki nde bozomona nga nabokwamaki epa tante na ngai tante na nga nde moto abokolaki nga vraiment na ndenge nazalaki kobokwama ezalaki kopesa nga esengo te azalaki vraiment kopesa nga kimia tete ke na mwana oyo aza na ndako ya baboti na ye en tout cas epesaki ngai pasi nakendaki koluka lisungi na ndenge ya libanda nakendaki esika moko bamemaki ngai mpe epa ndeko moko nde nakenda kokutana na ye na kati na kokutana na ye esika tokomaki toka bapesaki biso faut kosigne parte na parte oyo biso tosignaki vraiment ifalaki condition oyo bapesaki ngai na kati ya parte wana il faut kobimaka na mibali meme basi na basi tokoki kobima eza ba homme marié célibataire en tout cas ezalaki kopona te ya makasi koleka oyo ezali kopesanga vraiment pasi ezalaki kaki venant na bapesi biso ezalaki kamo oyo bakataki neti na kati ya lolemo na nga à chaque fois nazalaki liboso ya mobali soki na pensé présence ya maître na nga il faut nabongwana lokola nyoka mobali wana akoyeba teke nga naza nyoka nakopase na ye rapport nakolinga koteke ye nda matelanga me nga nde nakomatela ye likolo il faut sentir que vraiment il faut na faire ye pour que attaque na ndako na ye akopense na mwasi mosusu te il faut apenser toujours na nga azangaka kimia mais ntango ozozonga nga ntango naosise ye azomonaki naosala malamu ok nazozwa basperme na ye wana yango nde sacrifice na ngai nazali kopesa epa maître na ngai toka nabomi mais na kati ya basacrifice nazangisaki mpe kosacrifie tante na nga te mais c'est tout ce nayaki oraisonner bapasi oyo nasufraki natali bisika na koti mpo na ye mais quand basilaki osenganga sacrifice nasacrifiaki ye olekisi tante oui nasacrifiaki tante na ngai ezalaki tante maternelle ou paternelle tante paternelle na ngai d'accord toka nalekisaki ye na kanda wana
mobali na ye akomi sokolinganga nalimbisaki ete nakokaki jamais kolimbisa ye pourtant raisonner ntango tante na nga azalaki kosala nga ba souffrance nyonso wana ifalaki apekisa ye mais azalaki contribuer na ba souffrance wana nalingaki ye ye akanisaki pete nalingaki ye na bolingo mais nasalaki ezalaki mission na nga fa nakokisa mpo nalekisa ye mpe nalekisaki ye yasa na nzambe nalekisi mibali ya bato ebele nalekisi bana nzambe ebele et le puits eloko nso nakobakisa surtout bapaster mpo bazosalela nzambe ya solo te omona azosalela nzambe mais esprit ya impudicité eza kati na bango vraiment ebele bakosila ebele bazosila elekisa yo bango pourquoi bazosalela nzambe mais vie ya kolinga eza nano mama nanga soto omeki ozonga mpe mo moke nsima excuse nga peut-être mosu nakokola lezo maintenant lezo motema te sei nde oza ndoki naza ndoki bandi yango na toni vraiment nabandi yango na âge ya 20 ans. Ok. Na homeli. Nazwi litomba te. Soki na ye pa na bino. Pesi na ye koluka solution. Oui, po tika kindoki. Na ye natika. Gloire à Dieu. Papa Thomas, il y a des choses. Oui, le bal en maman Witch. Parce que il y aura déjà le langage à maman. Et merci d'abord. Dans le bal le maman. Et Papa Thomas. Malgré tout, où il y a Zaleli, Maza Moutanzambi. On a évité. Au sein de nous, dans la église, tu as besoin de tambola na itoki. Bana nzambe comment? Merci beaucoup, Papa Eli, pour la maroba. Je crois que la Bible est Zoloba dans Ephésiens 2, 10e verset, si je ne me trompe pas. Et l'obi, nous sommes tous les œuvres de sa main. Et on a été créés pour des bonnes œuvres. Et en tant que bana ya Nzambe, en tant que créature, où il s'est mis dans ma Nzambe, tout le monde peut avoir grâce ya jouir na où ezali héritage céleste où Nzambe a pesi dikolo ya bomo ya mutu na mutu. Parce que sur tali Bible nyonso ndenge ezaleli, il y a des promesses où Nzambe a pesi dikolo ya biso bana na ye. Mais c'est grâce ya mutu oyo aza censé vivre selon l'alliance de Dieu, ou te béni alliance éternelle, pe aza sensible na o ezali voix ya Nzambe, ndako ko vivre na o ezali ba promesse wana. Koyoka mama na biso koloba, oui c'est possible. Azonga kati na biso. Mais il y a aussi des gens où ya koyi koloba boye menzoka azolinga ko dribbler biso ba misusu tozoa makati ya lumière. Dieu peut faire grâce na mutu nyonso. Koyane boy, c'est pas au hasard. C'est que c'est Dieu qui a permis. Dieu aussi est capable. Ya kolongola mutu bisika azaki enfoncé pe abinisi avant d'ici na isika. Ce que j'ai compris tant maman Zoloba, non seulement koloba ki azana kindo kindenga lobi, mais nakati ne je sens qu'il y a un esprit au bapé ça esprit à domination.
paradis. Il y a autorité likolo ya bato. C'est ce qui lui poussait à travailler le lenga zoloba que ceux qui n'enga lobi bakati ceux qui le lemo makambo zoloba wana que eloko tout akoloba na mobali ya bato to mobali wazana iposa facilement à céder. C'est tout un esprit, tout un temple mobimba bachekati na ye. Biloko ya lolenge o travaille kana ndenge to benga les 5 mondes o gérera kamokili. Ils ont beaucoup plus dans le monde ya mai. Nde bazaka makasi na pouvoir. Okay. Parce qu'à travers ya monde bisika ndenge tangi l'impudicité bota makawana. Ba blocage mususu ebele tokuta na ona kati ya vie et utaka na kati ya monde. Donc c'est par là nde azaki doté na pouvoir wana. Pe soki na landi bieti ya lobi ke 20 ans c'est un pouvoir ba ke ya kangope par rapport au pays ba mingi ezaka na ba rapport sexuel. Il peut y avoir qu'il y avait quelqu'un au père accoucher qui naïe parce que n'engue tant batu basala ko to benga fête na moment ya rapport sexuel il y aura toujours 2 cas. Moko ezaka les plus forts à dominer sur les plus faibles ou soit ceux qui les 2 partenaires baza ici na ba force presque n'engue moko ba partager. Alors, il peut y avoir que tant on couche qui n'a mutuana, c'est que à céder là qui est au union c'est zaki katine parce que la Bible dit que on donne que ce qu'on a. Nzambe lokola zaki bolingo par un signe d'amour, c'est pour cela peut appeler ça Yesu comme gage pour racheter ba union so bazaki na kati ya libungi. Maman na biso c'est bien oye ko lukabiso otika kidoki. Mais il serait préférable ndenge yo moko lobi que obungisi ebele okweyisi pe ebele o détruire pe ebele nakope so par ellipse comme image comme apôtre Paul na kalazaka na kombo ya Saul obi eloko banda osala babando benga ye les persécuteurs ya ba chrétiens. Donc à chaque fois bisika zoyoka ba chrétien batangi kombo ya Nzambe donc c'est lui le premier temps ozoya c'est qu'il faut boyer baké makila il faut itanga parce que les qui permis à permettre bato basambela Nzambe yé kuto akoma ko sala au-delà même ya mibe koto ya ba degré ou ba signaki na kati ya mboka wana mais ndenge yo pe oyi vi ke lokola okwe ici ebele au détruire ebele ndenge lobi ibali ya batu puis basala Nzambe ebele o bazo vivre na kati ya ba impudicité donc eza grâce des fois ya yo pe mutu oseme ba sema so na kati na bango ngai na osenga o image on appelle comme ya apôtre Paul à partir ya bon moyen yo tu dois premièrement non seulement ndenge tu dois regretter cette vie là ancienne parce que dans la Bible la foi vient de ce que l'on entend. C'est que aussi croire déjà dans ma cambouane au vivre au banda depuis l'âge de 20 ans qui n'est au commis les loboy. C'est que tu as cru dans biloko wana et puis tu as donné aussi l'espace dans kati ya force wana et puis esprit wana et travailler kati na yo. Donc c'est de la même mécanisme. Tu dois aussi céder la place dans Nzambe à gérer finalement. Parce que la sorcellerie, ça va la maladie papa yeli. Force nango ezalaka mutema ya muto azo détenir nango afongola mutema. OK. Parce que kofongola mutema ne veut pas seulement koloba ke na ndimi na tika, non. Kofongola mutema cela veut dire il faut kokota ande parce que oyo pesi nyatinga en tant que ndenge nazo analyser spirituellement, ce n'est que opesi biso juste piste. Mais na kati ya sorcellerie, il y a beaucoup de choses où à pratiquer na kati où et ça là que nous toi tika a demeurer na kati na. Parce que peut y avoir ba moyen ni bosale la pour dominer bateau et ceux qui kan ndenge ba kataki le lemote mais peut y avoir des pratiques moko bosala. Tout ça on en aura besoin pour la délivrance là. Parce que c'est pas quand na pamba boy to solo li kan to solo li boy. Mais aussi il faut qu'on cure yo, ça la cure d'âme
tout ce que tu as pu consommer pendant ces temps-là, oignons sur ça là, toutes ces pratiques-là, et bah, moyens ni nous là, tout ça, on aura besoin de ça ou expliquer biso. C'est par là que nous avons orienté pour la délivrance là. Mais quand même démarche au sali, ngai en tant que Moussala Nzambe, ce que je peux dire, Ezali, soyez les bienvenus dans le monde de la biso bana Nzambe, monde de la lumière, monde où ils ont autant de sabbat selon Bosolo. Parce que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Mais la séparation qu'on a, paragraphe où il a la cima et lobby, et ne fait suivre d'aucun chagrin. Amen. Ceux qui n'ont sur le cas qui n'a mokili, ils ont un beaucoup ensemble, ou l'on a remis ton lisate. Ou l'on a peut-être au vent de l'évangile. Biso les peut-être au vent de qui n'y a boé, c'est à cause y'angolu ensemble. À cause il y a espace autopécie nzambe na katabo moy na biso. De la même manière, il serait préférable et mieux que kobandaka lelo ne tozo solo na boye. Tu dois commencer à renoncer. Donc na yebi que na kati ya mémoire no oyebi première fois tant ofungola qui porte pour makambo ne vanda. Tout ça, tu dois commencer à regretter pour ça. Je sais bien et je suis sûr que la grâce de Dieu est colocalisée pour favoriser biso to yeba lolengi to koleka na mécanisme pour la délivrance, il y a vie na ko détaché na kati ya monde. Merci beaucoup Papa Thomas pour na maloba o ebisi maman et moi mukenga ko bakisa na bandeko bazui occasion to libapo rota la biso tout ça l'effort ya ko sungande ko za pembeli na yo. Et ça vraiment très capital. Au moins tant que za tante ou maternelle ou paternelle zo mona muninga na ndingo zo ramona na yo moko. So que zo kaitsa déjà mona muninga prince bien, il un jour ba no pe ba okende. Classe nzela, il y aura pe mutu oyo a retraverser bango be. So ko zu mona ndeko zo bokola, aza wana te instrument na yo ya ko maltraiter te. Aza wana te pour banda ko nyokola yi. Lingai na motema moko, ndengo zo ramona na yo zo yi. Pesa yi conseil yebise o esengelo yebisa ye aza mutu aza na mato ya koyoka so pa yoki te tant que maman babetaka mwana te bakendaka na nzela losambo soki ngana yo tosalaka biloko Nzambe aza capable ya ko restaurer même ba pensée na kati ya mitu na biso bato. Ça veut dire que soko tosambela pona mwana wana Nzambe akosala ngolu akokoma na obéissance devant bino et makambo banda ko yebisa ye akokoma koyoka. Et ça plus capital. Maman, tu es qui est l'homme de dialogue. Malgré bino mususu bobombaki, ngala isako à tout à l'heure avant to bande émission. Ko bombelo roté parce que excusez-moi na benga ikitala la kolo aromonaka toujours makambo nyonso ezaki na kati na yo. Parmi bato yo kushaki na bango, okushaki na mutu oyo yo fongoli source ya malheur. Yango lelo mo vivre o so vivre. L'homme de Dieu a tout expliqué. Nzamba obwaka yo te. Aza miséricorde dit. Aza toujours na posa na yo au servir. Tant que okufite oza en vie, ba obone osana bango ba pratique wana baza en vie te. Ça veut dire que Nzamba baza na témoignage, il faut créer à travers Bible. Souvent ngala message ko isa bato maman, le lenge côté li awa et ça le lenge obimate. Parce que Nzamba baza au contrôle peu au rendez-vous. Na o l'homme de dialogue. Bowe ba sondenge nini ya kosala l'homme de Dieu okangwami déjà yo tchana mutema na yo ke yo ndengo za boui okangwami yango eza plus capital. L'homme de Dieu, merci vraiment na kei na bino. Merci papa Eli. Pona kozala biso na moment où ya kopesa maman explication claire par rapport ya ba problème waya ki nango. Merci pe na yo mutozui opportunité ya kotala biso et yo muto otala ngai na minute yo za musika na biso ozora libako ko ya la kati ya émission ti mais le fils que numéro chaîne eza na ba bande passante na biso benga papa Chic plus 243 097 66 66 604 à travers papa Chic plutôt azana monopole ya kopesa yo numéro ya papa Thomas azana monopole akokota yo en contact na papa Thomas olo balanga papa elité mais à travers papa Thomas obimisa makambo nyonso peut-être yo za la posa te leka na TV ni ya mameleki
Bozana poso le papa Toma Yomoko, bolandela ba prière na. Benga papa Chiki. Na numéro oyo eza na bande. Ya Bécan na biso akoyeba ko répondre bino. Merci na équipe technique à chez Biso Télévision, merci na papa Israël, merci na maman j'espère Kachama ainsi que na papa Jacques Milambo. Merci aussi infiniment à papa Denis Mosolo pour na mosala kitoko bosala na kati ya le meilleur de chaîne. Alors ngai papeli na tseki bino na maboko nzambi parce que biso to mitika na maboko nzambi. Soki nzamba lola ala mosi biso lisusu tokoya à travers bandeko bayaka na oesika pour tous les révélations, Tomi bandenge nini, Tokyo sala reste ya vie, na seya ouvert ya Jésus-Christ de Nazareth. Kimia etika na mabota na biso. Mbote bana nzambe nyonso ezangai wabino mama lidi mukadi na ye kobeta porte ya mwana nzambe nyonso kolesa baorphelin kolatisa baorphelin ozodefisa nzambe ntango ekokomela ona moma moko ya pasi oyebisa nzambe kaniselanga lokola eza parmi bapromese na ye asalaki akozanga te kofongolela yo manimisa ya lola akozanga te kokitisa lobiko na ndako na yo na misala na yo akozanga te kofongolela baporte akozanga te kobukela yo bahotel oyo etongama depuis bomwana kino na ntango oyo okomi na yango molimo mosantu aakompagne etouche mwana na nzambe moko pour na penser na orphelinat. Bravo Jésus. Nous qui mangeons à notre faim, les orphelins n'ont pas cette chance. Faites vos dons. Orange Money, plus 243 18 89 886. M-Pesa, plus 243 82 01 22 226. RTL Money, plus 243 97 666 66 04. Le nom Mike Moukadi. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller.